les belles dames, j'espère que vous êtes très bien. Là, tout dans la cuisine, tout ça là, ils allaient viande, na biso ya fraîche, batia légumes. Ok, ma belle, ceux qui n'ont meka recette au thé, n'ont pas meka recette oyo. Okozala décider, aux vraiment recette ya papa préféré, ok? Donc il faut tout l'embarquer vraiment la montée ma yako kita, comme vous avez que viande na biso, ils ont vraiment viande moko ya fraîche. Donc voilà, on a na viande nanga et nazo katango ba morceau comme na lingi te que za la miki makasi mais ils a la moyenne comme bozomona wana. Donc voilà, kata viande na yo bien, viande nyonso oyo lingi ezala na légumes na yo, légumes ya fraîche. Donc recette où eza vraiment facile. Voilà ma belle, après que sokola viande nanga, na kwa na kitunga nanga place on a déjà kaba mama tungulu nanga na kozwa o ezali tangawis na zui ai nanga ya fraîche et na zui tungulu nanga ya rouge. Donc na kozwa 3 blocs o bomoni ke eza ya fraîche yango nde na kotia na musuni nanga po biki musuni abongaka vraiment na ai ya fraîche et na tangawis ya fraîche na litungulu la fraîche asalaka vraiment kitoko. Donc voilà, na kwa ko râper ai nanga na kwa ko râper pe tangawis na viande na biso. Après que tu as bloqué dans la kisibino, na tia ki pe céleri nanga ya fraîche, na komatsa nzungu nanga na moto, na tia ngona no maïté comme bomoni, donc na ko tia maïté siko pour na posa ke biloko nanga et se mélanger ba biloko na tie ba épices na tie na kati kota vraiment na kati ya viande et na bakisa ki pe oza muscade et na ki ko tia pe oza feuille d'oreiller. Donc voilà, et na ki ko tia pe oza paprika. Donc voilà, saisonner biloko na parce que biloko bongaka so que ça assaisonner, so za kana mai et simba raté. Donc là selon moi, na préféré na saisonner biloko nanga surtout oza viande et na ko tia pe oza black pepper et na tie bouillon nanga oza bouillon jumbo ya aroma. Wana comme bomo na kenzungu nanga eza na maïté. Donc eloko na ko sala na ko tika nzungu nanga tapo na 10 minutes pour que vapeur wana musuni na biso ko bimisa mai et ko edenga ke ba légumes nanga o na tie e kota na kati ya viande na biso, ok? Et ko sala pe ke mungwa e kota na musuni na biso parce que soko salika ko tie mai mbala moko o ko mona ke mungwa ko kota na musuni te, musuni no e ko zala papala. Donc c'est comme ça que nga na sala ka viande nanga e ko zala musika ya nzungu na o te, zala pembe na nzungu na o sala ser ke nzungu na yo ezika te. Après quelques minutes nde na koya sko kotia o ezali mai pour que ko aider ke musuni na biso il faut et lemba. Après que tu as viande nanga na moto, là na zongeli siko ko sala épinard na biso, épinard nanga na zo sala les épinard ya fraîche comme bomoni. Donc eloko na ko sala na kolongola banzete nyonso na épinard pour linga vraiment banzete épinard te. Mais ce ko linga banzete ko ko garder, mais nga lokona osangisa ngo na musuni na linga banzete te po etele makatelima na nzungu j'aime pas. Donc na kolongola banzete nyonso o eza ya épinard nanga ko bomoni et to ko sokola épinard na biso ezala vraiment propre. Sokola ngo bien loko za épinard ya makasa boye e bombaka bazelu. Oui ma belle, sokola ngo vraiment 3 fois 4 fois tant au mona vraiment ki épinard no e komi propre après ndo ko katango. Voilà. Makambo Yesu asalelanga
Ok ma belle, après que soko l'épinard nanga, na moni vraiment que épinard nanga siko basé l'union sozalaki nango elongwe et là na koya siko ko katango, na ko katango moi moyenne pour bi que épinard soki o katango trop miki, tant comme kana moto a kondaka, donc loko na ko sala na kate miki te mais na kate moyenne comme moni pour que ton on a viande et mon anapé. Là ma belle, wana nazongi siko na nzungu na ngai ya viande, moni vraiment que mai na biso ekiti, viande nanga elembi, mais elembi te comme potopoto te, mais elembi. Là na kwa sko kocha épinard na ngai na o na kati na bino na nzungu na biso ya viande, nazolamba viande bacha épinard, nazolamba épinard te bacha viande, ok? Donc nazolamba viande bacha épinard, donc viande de koza lebele ki épinard. Donc après quelques minutes na ekozonga na nzungu na nga épinard ndenge ezalaki ebele, bomoni ki épinard esali nini ekiti biso ekondi et na ko mélanger yango. Donc voilà, viande na bacha épinard esali biso comme ça. Meka recette au sona no lia viande bacha épinard te, eza one of the best recettes que j'aime bien aussi. Donc voilà, après on a moni qui vient nanga na épinard nanga c'est bon, na koya kocha ki kalungu pour que na sala siko sauce na biso o ezali ya musuni na biso. To kocha mafuta na biso, ko sala mafuta nyonso lingi, comme moni ki nga vient nanga ibimisi vraiment mafuta te, donc na timo mafuta nanga moi moyenne comme moni wana parce que vient nanga za texana mafuta ebele. Après on a koya kocha ndembi et na koya kocha litungulu nanga ya pembe, liboso na tokisa ki vient nanga na litungulu la rouge. Mais na sala sauce na sala sauce na litungulu ya pembe. Comme mélanger de litungulu wana sala ka vraiment kitoko na viande meka okotiki langa commentaire na se. Donc voilà wana to sala sauce na biso. Bato bayebisanga ngamoko na yebi makambo Yesu salelanga nazozela te yawe. Bato bayebisanga ngamoko na yebi makambo Yesu salelanga. Ok ma belle, après kocha tomate nanga na koya kocha mix pepper nanga oyo ya rouge na ya jaune, katikati ya rouge katikati ya jaune et na mélanger. Donc voilà, et na koya kocha ngo na sauce na biso o ezali sauce ya tomate. Zala sœur que sauce oyo vraiment et bela. Sauce no soki bimi mbesu okomona ke biloko na yo ekozala kitoko te, ok? Après na koya koboka katikati ya aubergine, na tia aubergine nanga ya katikati seulement na tie, oza pso tia aubergine te soko linga kangote, mais ça la kapé kitoko na viande, ok? Donc voilà, na minute oh ma belle, na koyebi so secret seulement que il faut tomate na ngai ebela parce que viande na ngai déjà eza nango ya kobela. Mais eloko za na il faut tomate ebela avant qu'il na sangisango na viande, na kotika vraiment tomate na ngai elemba ebela esangana kitoko. Après quelques temps, bomoni que tomate na nga vraiment esangani kitoko, bomoni que mafuta pe emati likolo et regardez-moi les tomates et ça, les sauces tomates au monde na vraiment que ebeli ma belle. Ce comme que tomate na ona no ebeli te na ko baki baki sa mai finika yango tika yango etoka ti ekokalingama. Donc oyanga na moniki ebeli na longoli na zongi nzungu nanga e na kozwa tomate nanga na ko tiango sikoyo na nzungu na biso o ezali ya viande oyo tozo sala. Ngai moko na mona
natie mwa mbuma na nga pilipili ya vert e nakoya kotia pe oyo ezali bouillon na nga ya vegetable yango nde nakotia na légume na biso mpo lokwa tobakisi mwa mai totie pe épinard e mpo bakisa mwa bouillon esalaka mwa goût kitoko apo kofinika nakolamba sikoyo loso na nga mpo épinard na nga tokolia yango na loso nga na préféra mingi kolia yango na loso na makimba so nalambi viande comme ça batia épinard donc na préféra mingi kolia yango na loso na makimba ezalaka vraiment kitoko kolia yango mpe na semoule eya na problème te na kwanga na lipa eloko oyo olingi donc nga na kolia yango na loso donc voilà wana tokosala loso na biso na sokoli loso na nga très bien sokola vraiment loso na yo kitoko ozala ser ke loso na yo eteli pe ah non ma belle na makasi kaka na kosokola biloko tozoliaka na sa mokili oyo nzambe abatela biso donc na sokoli loso na nga vraiment bien et voilà loso na nga na kolamba yango natiaki oyo ezali mungwa e natiaki pe oyo ezali mafuta e nayaki kotia pe oyo ezali huile na biso ya kokoti donc coconut oyo yango pe natiaki me nalakisaki yango te parce nalinga mingi kosala loso ya coconut oyo mpo naolia yango na épinard esalaka yango vraiment kitoko donc voilà je nalakisaki ba recette nango ebele apres na matisi yango na moto e natiki loso na ngai etoka vraiment simple donc voilà et wana toa na viande na biso toujours na moto me nadimi nango siko na moto ya se mpoza na biso teke biloko na yo ezika e naye kotala viande na biso botala nde viande na biso ezotoka ezosangana vraiment kitoko ozomona kaka ke biloko na biso vraiment erate te e biloko na biso ezobela vraiment na se nakoloba ke secret mosusu ezalaka ntango ozolamba mabele ntango biloko ebeli na moto makasi ata avant ke okanga réchaud na yo dimine moto na yo tia biloko na moto ya se esalaka ke bagout ekota ntina kati ya biloko oyo ozolamba kotia kaka moto makasi mbala moko te okangi nde bomona ke moto na eza na se e ezosala ke bagout ekota vraiment na kati ya viande donc tiaka moto ase ntango ozolamba eza vraiment important na suka donc voilà wana biloko na ngai ebeli regardez moi ça viande nazo batia légume ma belle komona ka biloko oyo ozomona ke la rose biloko oyo erate te okolia yango na nyonso comme na lobi biso toliaki yango na loso na makemba c'est vraiment nice comme na sino keza plat ya papa préféré alingaka vraiment plané ou aliaka ngo vraiment na lokoso nyonso lol donc voilà j'espère que vous sepez na recette na biso so moni ko bakisi implice na recette o ma belle ko bosana te ko zala abonné na la Rocho ko aimer vidéo ko partager vidéo et ko sala nga bien makasi na souhaité batuni surtout bosala recette o ba bon appétit nga recette na nga c'était comme ça leki vraiment bien nzamba lola azala na biso nzamba lola abomba biso tokutani mukolo mususu tina te ekomi na tina bye